Oza vagabondage. Bazoka bakuluna tobundi awa moyibi atota misala maboko bakacha yebi biso boye nini yango boye Tomiyibi te, toyaka lemba, toabala lemba. Euh, lelo ezalaki vraiment opération moko ya grande envergure et puis ezalaki préparé mpo to réussir yango boye donc ebriske biso te mpo tozwi mpena temps ya ko se préparer mpo tomeka kodetecte baadresse exacte ya bakuluna ndenge bazali. Effectivement, ndenge toplanifiaki yango bien, lelo toréussir na mission. Tozwi mpenza baoyo basalaka mabe. Eza te ke tozwi bainnocent ke tokosela bango, tosimbisa moto lisheti te. Donc tozwi mpenza bavrai kuluna oyo bakombo na bango eyebani, même surtout ni bapopulation bana kodéfinir yo bango. Mais ya mpasi ezalaka ke après quelque temps okomona bango susu bazongi na terrain, bazongi lisusu kodéranger population. Est ce que cette fois-ci bakozala mpenza, bakozwa mpenza basanction oyo ekoki kopousser bango plus jamais bacontinue kosala biloko oyo? Vraiment, toassure bino, toassure bino, cette fois-ci ekozongela lisusu te. Eloko ya lobi eza ya lelo te. Bakonti toza na bango lelo, même ti na nzela ya parquet, tozali déterminé biso nyonso tu ke soki kuluna azwami, surtout soki oyo azali na preuve na ye, ndenge tozwi baoyo baplaignant bazali, donc bakokende tout droit na prison, à moins ke Yesu Kristo aya. Mais soki Yesu aye te, bakokende prison. Mon commissaire, motuna ya suka mpo tosukisa: toli nini okopesa na bilenge? Bon, babilenge na biso ba se comporte kaka malamu lolenge baninga na bango mosusu bazali, parce que baopération oyo, neti biso na Lemba, toza na major mpe na ops na ye. Donc mosala eza kosalama réglementaire. Donc ndenge ezali wana, ndenge tozwi bango lelo boye, major Kati na ops na ye Désiré na biso bakomanda susi ate na ye, toappuyer mpe na baelema na biso ya Lemba, tosali mosala. Bajeune bazonga na nzela. Oyo alongwaki classe azongela classe. Osi ozalaki kosala mécanique, otikaki, zongela garage. Ngongo oyo, tala lelo oyo, tala mai, tala fufu, mpo noki so osali liseki okolamba teba. Donc tala mai, otali quantité ya mai ozolamba, otali mpe quantité ya fufu oyo oyo ozolinga otya na kati ya mai wana. Mpo Lemba ya tulu oyo ezali Lemba sans kuluna. Donc Lemba, ndenge babenga yango commune désévoluée, ezozwa sikoyo identité na yango wana. Tosalela ndenge bakoko ya Lemba batikela biso monument na maison communale. Tokozwa nkombo na fonction na yo? Bon, nazali parmi commandant ya poste de police na kati ya Lemba. Nkombo ekoki kopesama, mais ezali kaka commandant ya société moko ya kati ya Lemba. Est ce que chargé des opérations Désiré, capitaine Désiré na major Kati, est ce que bazosala mpenza mosala na bango awa na commune ya Lemba? Papa, mais on ne change pas l'équipe qui gagne. Bomona yango te, même Bible elobi nature ezoteya bino te, si misala ezomona na maboko. Donc ekosuka awa te, bokokende yango mpenza ntina suka? Papa, topesi bango kaka avant décembre, Lemba ekozala sans kuluna. Merci. Bayebi déjà ke naza.